Moko kongo na amerika na tv kongo na amerika na tv lokasani oyo biso na kongo awa amerika ekoya te eye emberkidi toye mpenza bosabone massivement bosomba basavon bosavone bosavone congo america tv eza tv eh, tv bosavone patiki mbuya patiki mbuya patiki mbuya eh, bambuya nyonso to bakoma ba ba patrik donc kamara na nga asali site ya malonga. Nous venons nous prosterner devant toi, Dieu qui est présent, t'adorer, te louer, toi qui agis. Oh, Shama, Yahweh, Tata, Kani, Irma, ngai nakoyeba te bino soki bokomona maladi ya pamba te awuti na Angola yo mpe abandi maladi maladi yango mpe ya boye fana kotala bato miso ezankele boye mpona kokuta mpona kobela kobela te akosa te lokola sosola jour wana okosi ndenge abenganaki matika ngai nasolaki na ye avant aya kisasa papa papa wana 50 dollars moko awa nazwi yango mpona kosomba lopango mpo bayebisi ngai oyo azokoma na mosasu na yango te aza na 50 000 dollars soko na kokana yebi te okotia ata valeur meme tozona na osaki totile poison kufa ya makambo ya poison te omoni pomba azalaki maboko milai ta mosusu mpe mbongo wana ayiba yango mpo moto ayiba mbongo ayina ba maladi bakobwakele mpe maladi tala ngai nayebisi bino pomba ayiba mbongo abeti ya se awa akende beti ya se sesile eza lelo elandaka nani Dieudonné Pablo Ngwai ayibaka Dieudonné Papa Blo omoni omoni est-ce que honorable Dieudonné asilikelaka ye alobaka ayebisa ngai papa mwana mpamba ayibi ngai Papa, omoni mutu mususu oyibi ye pe alakeli yo mabe. Nga nayebi Enoch Patrao, ye ayiba ye camarade ne banda olala ndaku moko. Ayiba ye. Akolakeli ye pe mabe. Tel père, tel fils. Ata totokoseka, aza malade. ata bokoseka aza maladi nga nakoluka nani telefone nabenga moto na ngai jonas matuidi le millionnaire maboko mbongo na Jonas Matuidi na Rife Boss Rife Boss Rife Boss mpo baza na mbongo ana mbongo Rife Boss soki tobika moto tobika ye moko kaka Boss Life héritier Watanabe Mais kasi so bakende na ye bakende na bakisa bokoko kisa bokoko me mutaka ba mbongo mutu akoyeba ede makasi ta boss na vérité nakobenga shikita kongo alinga problème te surtout so ayokika shikita so ayokika fab o ekingani ozobelisa papa kokosa te bayebisanga kuna mwana na pomba alanda mwa papa na ye yanza papa na ye na basoko ayeba na bakwanga akenda basankusu akenda mela soyi Patrick Mbuya abenganaka na ndako na ye makambo oyo Patrick Mbuya abenganaka Afroli Mangasa abengana na boye ngai na mboka nayibaka mbongo te nayibaka basi ya na mwasi nona koyiba ye bolaima akotisi yo boye na tiyo mwa eleki ozwi zemi na ngai ngai nayibaka nde bato basi nayiba mbongo te bafrançais yembe bayebi ngai nayibaka nde nayibaka mwasi nayibaka mbongo te Ton nom est un parfum qui se répand effleure nos cœurs. Bato baki nabenga bango oyo ndaya ye azali awa na bikomo na ye te soki nani te moto pembe moto nani cuke cuke oyosalaka nini nga naza moto ya pompe funèbre pompe funèbre. Bokoyo. Ngai nde moto ya mabulu. Mabulu wana oyo akufa nete. Longola mpe eloko ngo. Bosa mpona molanga. Nga na moto ya cercueil, bacatafalque, donc eza marque nde. Na bacercueil, bamarque nyonso, ya bavitre. Naluka ya kilelo. Ya kilelo, kasi eza bois d'acacia, donc eza bois moko ya bien, eza bavitre. Bwana ya mela. Babois français. Non, bois d'acacia. Tosalelanga famille te. Sikoyo omoni na kati eza na mwa écran moko eza wana. Eza marque sambe. Écran oyo eza na kati. Otiango combien? Eza en cher te, eza na 5000. Moto aoda ezanga. Okufa na yo te. Bataille na yo ezali. Papa. Akufa na yo te. Lokwa yo mo obenga boye, nakitiseli yo ba 4000. Mpe bango likolo. Eza combien? Mofinu nango mpe naoluka ya kilelo. Ezali. Mofinu nango eza bien. Eza bien na télécommande, kutu efungama na télécommande. Na kati etufuma te, naza à l'aise. Te, oza à l'aise, kutu atiaka mwa climatiseur moke eza na kati. Climat wana boverifie frein esili te. Te, ezali. Naza à l'aise. Très à l'aise. Ndoki mbongo eza 1000 dollars. Te, esimba te, esimba te. Solola, ozalela ngai, solola. Yo ozokufa, ozobeta bato makasi. Bon, suka combien kasi? Bon, mpo na yo 3000. Okata bale de shaba. Tielaka ata 500. Pas mal. Siko mpona nini? Bacatafalque, bakiti. Wana combien otiela combien? Nyonso wana nazwango napesa. Papa, bomoni bato asale baate sale. Bato asale. Sala azoya. Kopéraka na bango. Kopéraka mpe. Siko neti nga naza na catafalque, bakiti nyonso ekosaka 1500, donc na 2500 opesaka, ezoka 4000. Te, na bato nataka 1000. Tolongwa, nasonga masaka ya apusaka bo ameza azwaka sako bra. Moto akufa ye wa en personne, osolola na ye. Namoi eloko na bofami ekota makambo po baolianga mbongo semenga mona asala organisation na ngai. Oza bien organisé. Biso toa bayanzi, tobongisa blo na biso biso mo. Yo sikoyo mabulu ya place nini? Naza na mabulu ya Sifoko, naza na mabulu na Mbetseki wa village. Nzela na mabulu eza ya bandeni. Bon, bamabulu mosusu ekoka koleka yo, me sikoyo namoni tokotimbola mpe oyo ya tai na yo oza nango bien, eza mabulu ya kitoko mpe. Conseil na kopesa yo, bapasteur oyo apampambo bayaka bokosambela bato, bowumela susu kolinga biloko wana. Bawumisa pamba oya onyoka papa. Papa, nyonso wana osala marketing ya Te, nazopesa. Mopianga na mabulu, libulu na libulu na Mbetseke, libulu na Sifoko. Yo keba, donc yango valer mbongo na nango. Nayeba ete nga kasi. Nga falo na nga mpe balona Papa Wemba. Ah, nécropole, nécropole, mabulu ezali te, nécropole. Mais aveni baokuranke na obela. Mais bike nécropole wana ezalaka cher, oyebi yango. Balibulu eza ba 5000, ba 7000 mpona nécropole. Te papa, tozala mpe na banini. Libulu ya suka, baveni, baquartier, libulu ya suka ya 1900. Ya 1900 esili. Esili. Totikaka na oyo ba 2000 eke. 2000, c'est bien, papa. Sika awa, lokola yo ozokufa boye, bango susu na makambo okufa nano. Zela nanu mpe napesi mbongo yango te. Okufa te, yango esebisi yango. Mbongo libulu apesi bino deja. Apesi mbongo nyonso wana. Akufi te, azali, azali papa. Sika yo ndenge ozokufa boye, nalingi te tosola na biso mpe koya famille bango. Si toyebi makambo na bango, mais biso mpe famille tosola na yo nene, toyebana na bokufa. Papa, mabulu esisi. Baokipe bino, tosungi na 2500. 4000 nyonso. 4000, yo nécropole 2000. 2000 ya. 2500. C'est bon, courage. Obenga. Obenga bino. Mbongo transport ani papa biso moto. Te, 30 $ pa mama. Merci beaucoup. Nabi boye, natia mwa 300 mo likolo. Ya batrans. Te, trans te, mpona nde mpona. Boya kotala biso ba le 8 août bani. Eh oui oui. Babetia matiti oleka banyokola su. Te oza raison. Pesa mbongo nga na kosimba ngo deja na kokomade na kaye. Papa asula na bino. Merci merci. Papa osola na biso na kimia. Biso tozala na kimia. Bomba bayebisaki place yango ozokende eza bien. Nzambe lobi alakisela nga mwa lumière na mosika nazwa. Bomba sikawa bana Papa botikala l'aise. Souci na ngai eza ko maltraiter bano. Donc botikala vraiment à l'aise. Sika kotika bandeko na tambola kote ba débrouiller nango. Olinga pende okende otika biso. Kolela nanu te, kolela nanu te, kolela nanu te. Pomba. Papa nga atsa bino ne fils que 1000 bino ko débrouiller. 1000 nini? 1000 dollars. Yo kotika na Congo okenda. Okela 5000. Ah, kuna eh, bato bayamba ngai bavekale bane bato dérangement ezala ne fils que mille bopotali nango ah. opesi baoyo nde opesi so 100 opesi yo bateka baluka mais eza mbongo na ngai wema ebongo atika mayo nini botelikela mbongo na ngai yobi te kuna bato bayambanga oyebi ke nani auti odaye marie misambo adayaki eh, tanda osolola bien a oyebi eh, mundu akufi so akufi te so bato wana tufunga mpe na rendre bango service kuna ah. oh papa baji baji na osomba baji oh. yo tikela papa ata 3000 dollars oke na 2000 okotika odonda nango bongo sava malamu kasi otelemanga na sukola ya obimisela tv na nga TV esali soni. Naokenda ngo. Eh, basukola. Tika na. Bomba kasi te. Eloko nini yango esala ko. Pesa sa na suka na sa. Ololengela bato okufa. Boni boyo. Bomba, bomba. Pomba, tala. Papa, nabimela pamba. Nabimela bino pamba. Kobima ngo ezala ya mabe sikola. Nake nango. Pomba. Eza yango nake nango. Mais nini yango boye ozokufa mpe nzoto makasi kaka. Na maboko bato. Oh. Na maboko te papa papa mbumaki pomba na boya. Kwambome na botango na programme. Nini nango? Nini? Kwambome otie na programme. Na 300. Sia. Bobenga bango baya. Bongo deja corps yango eteke kuna. Boni mpe Bakola esaki wana. Nini yango ezalaki na basi tika sai. Pomba. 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 Bomona kuwa te pembela nga te. Nako pite na evanda kuna. Emelela bofeleke bino. Yo na ndoki yo. Kole. Bomba. Bomba. Alakufi. TV na nga bolandisela nga ngo TV. Pomba tindela papa mbongo ndambu te pomba. Nini kuna? Okay, wapi? Nakela TV na nga evanda na cercueil. Kanga porte, kanga porte. Kanga porte okende. Yo fungula. Kanga. Ah! Azala. Yo pe okufa okufa na yo te. Bomba. Bomba eloko otiki moto. Otiki moto. Yosimba ekisi mpe nini yango papa kiti papa Bomba Bomba akei papa aza te Eza mbongo ya kisi. Fallait kaka okanga nde atikala, fallait kaka akende. Eloko abeti ngai bino bokosuporta. Akende te. Bozo ndenge akenda na oyo kuna alobaki na atika biso bilola bokobi. Naokela 5000. 5000 okende ngo. Bo kuna bato bayamba ngai bavekale bane bato dérangement ezala fiske. Wali otuna olali na yo. Aoregete talali pongi. T'adorer, te louer, toi qui agis. Oh Shama, Yahweh Shama. Shama, Yahweh, Shama, éternel qui est ici, qui vit à jamais, roi de l'univers, qui vit à jamais, Shama.